Kinshasa Mbote, Congo Mbote, diaspora partout bisika. Bokozo occasion kolanda quel boule mag kimia et continuer ko mena mabota na bino awa esika. Boye baka actualité zali koleka na mboka na biso surtout social ya ba congolais. Tika to bisabino ke na réseaux sociaux to mona ki solo ya soso mama bane ko bela na kombo ya Fachi Beton bazali côté yango 2500 pe balobi carton nango zali na $10. Quel boule mag lelo to kitaki na terrain na wenza gamela pona ko constater si réellement soso ne zali côté ke mape bato bagi na posa ba somba ba wela ko somba yango mais en réalité zali lokuta fon et là comme côté sur terrain na gambela biloko za ko mata ba sirgele kutu bosa na Evi Mavinga asali biso constat oyo. Contrairement à la vidéo où ils ont circulé dans les réseaux sociaux, sociaux comme côté comme 2500 francs carton à $10, nzokeza nango lokuta fenti ya mavuba luvunu. Caméra et quel boulmag et qui sur terrain pour vérifier lokola awa tozali na wenzi ya gambela ya pas si peu mawa ezali que bate ki batali si na place biloko kita et zo continuer comme matati lelo pas si peu mawa bango moko bateki balobi que ba prix ya ba surgelé et bouger nango te o ba soso ba 2500 ezate sur le marché si lelo ba soso zote kama na 7000 francs côté mususu 8000 francs yoka bango ndenge ba communiquer to yoka ika ba biko kita si lelo soso ekiti te mataka du jour au jour ekiti to boyo ekitwa na lokuta to te la soso e mata chaque jour chose comme la 49000 ya okita ezate to somba na limité to somba partout soso e mata chaque jour mboke kufa elo ekiti ezate nyoso o balobaka bondo boyo sur le terrain za malamu nyoso balobaka yalaka lokuta on comprend banda to bana osomba soso na 60000 ti le lera 60 peu pour ya munene était point 11 point 12 70 000 on comprend mbisi poisson 159 000 francs congolais 20 plus 25 plus carton 183 000 oyebi ke na mboka na biso bato ebele bavivaka na loyenge pe misusu bamemamaka na baspéculation surtout oyo esurkilaka na baréseaux sociaux. C'est vrai que gouvernement alakaki baprix ya basurgelé kokita kasi ezosenga banégociation esalema mpo baprix nyonso ezala bongo régularisé. Papa basoso bazoteka 2500 eza ya nini? eza basoso mbote oyo ese espira kala botala na mutu nango bien eza la mwa papier moko batiaka wana ba date expiration esi expira kala expira banda année coulée si je me trompe pas expira ki banda 2019 mais jusqu'à présent babiloko wana ezoteka makaka kombo nango eza mbote mususu eza gold stade esi expira kala bosomba ngo te eza biloko ya mabe oyo expira kala na ba société ba mindele ba kabela ki ngo ba travailleur bazotekela ngo bato na ba $2.5 nde moni bato bazoteka ngo na ba marché na ba prix wana wo bomoni bino moko boyoki ekei le long de cérémonie ya dernier hommage pe inhumation ya cardinal émérite Laurent Mosengo Passini et salami na présence ya deux chefs d'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe président Denis Sassou Nguesso ya Congo Brazzaville pe ba autorité ndenge na ndenge baki ko rendre ba hommage ya suka na moto oyo politique côté religieux nyonso azalaki toujours actif Laurent Mosengo Passini le londa kundami. Cardinal émérite Laurent Mosengo Passini a kundami mercredi 21 juillet au na cathédrale Notre-Dame du Congo après messe au ezalaki dite et pas ya cardinal Fridolin Ambongo na présence ya président de la République chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na homologue na ye ya Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso à travers inhumation oyonde ba hommage au ezalaki prévu pour na cardinal Mosengo et silaki pour na peuple congolais mobimba oyo bautaki de part et d'autre bayaki kolela cardinal émérite. Mardi le 20 juillet, esplanade ya palais du peuple, Laurent Mosengo archevêque émérite ya Kinshasa azalaki admis na titre posthume na ordre national héros nationaux Kabila Lumumba na grade ya grand cordon. Azalaki pe lisusu décoré na titre posthume et pas ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na présence ya homologue na ye ya République du Congo.
kasi na omeli na ye archevêque ya Kinshasa Fridolin Ambongo asoulignaki ke meilleure façon ya kohonorer Mowei esengi nde na ba dirigeant ya République démocratique du Congo ba utiliser richesse ya RDC réellement pour la population kasi ezala kaka pona mwa groupe ya batu moko boite ndenge esalemaka nyonso elekanaki malamu nzoto ya kondo cardinal Mosengo ekundami na kimia nyonso elekanaki kitoko église catholique peuple congolais mobimba ekogarde ba souvenir moko ya malamu pona cardinal Mosengo kaka lokola mosala nzambe te mekasi lokola mutu moko pe oyo azalaki na influence makasi na secteur politique ya République démocratique du Congo ekei liwa ya cardinal Mosengo eboti kope na bakopérant ebele boyebike na kaza article 15 caméra na biso e constataki libanda ndenge kope ezali kosalema koto ba parti politique bayemba na gauche na droite pona ba leader na bango me bakino batikalaki wana pona koluka ndenge bako vivre en attendant matanga ezosalema bango pe bateka maboto na bango lia na butuko kamwa. tozali na cathédrale Notre-Dame du Congo esika wapi bayaki na nzoto ya tata cardinal pona kosala messe ya suka kasi constant oyo tosali awa baaktivité ya ndenge na ndenge ebotami awa libanda kaka ndenge bozali komona bamama bazoteka bamapa na bango na bambala bamisusu basali bainsigne badrapele babadge na bakepi nyonso wana batie na elongi ya cardinal kaka pona kocreye COP na mupandi pe tomoni basaper bango pe baye kolela tata cardinal na ndenge na bango bana ya mbunda pe bazangaka te bango wana na ambiance na bango ya mbunda bazobeta mbunda bazobina batie pe chapeau na bango na se soki oleki obwaki mwa muke ba commerçant o bazoteka awa ba communiquer boye acte reconnaissance mutu oyo asali misala na ye malamu na mboka donc esengeli honorer kolata babati de pour montrer que batu balingi penza mingi batu basepe na misala na onyoso ya sali na kata mboka na biso na mwana monte zoteka ba photo mutu azana bolingo mutu azana reconnaissance na misala tata cardinal asali akosoma photo kwa lata sinezo la kisakete zana matanga na mboka zama ma église te we zama kambo ezali ke azam mwana mboka d'abord en plus de ça azam mutu a travailler pour la nation congolaise pour l'Afrique tout entière. Donc, quel que soit confession, nous sommes de la catholique, kaka ndenge balobaka na kinke mabuka na daya yaya tala baninga bango oyo bakreye bakope na bango awa bongo oyo ozozela kaka bandeko tangu bakobima awa na basak bongo botola boete pardon changer cope po cope wana ya kitoko te ekei boutique Neema ezali lelo possible okota osomba biloko ya qualité supérieure surtout pour nos parfums mafuta mais fin cope ezala se moko café bifle kufansoni komona pasi papa ganeta mama soki babombelaki yo tika na yebisa yo ke eye baarrivage eye ekoti na kati ya boutique Neema boutique oyo boyebaki liboso na premier shopping mall lelo ekoma awa na boulevard du 30 juin kaka na immeuble Taba Congo en face ya alimentation Regal soki oye okozala mobimba okose retrouver biloko ya ndenge na ndenge koti mpona bamama bapapa ya kosamba eza te bamafuta baparfum bilamba surtout tika na yo ezala ya bapapa ya bamama na ya bana solde ya kosakana te esalami kote bilamba meme basandale bachaussure ya kitoko mpona fete babasket mpona sport nyonso ya kitoko ya malonga ezali baoriginal ya kosamba eza te boya kolata bilamba ya Louvre ya kato ya Chine yaka kolata bilamba utu mikili ya poto e ya kalite ya kitoko bapantalon kaki bajin bachemise bakilote nyonso kose retrouve eza na kati ya boutique Neema okanisi sili tete na boutique Neema ekende sango pe yebana po na produit epesa esengo na bamama bakoma kosepela ntongo midi pokwa jangoyo café bifle oyo ekopesa bopikiliki bwa nzoto papa
azala makasi mpo asala mosala kitoko na ntongo alamuki na nzoto kolongono mama azala na esengo sourire na libota. Boutique Neema yonde koko nzambe mokonzi ya kolatisa bana Kinshasa balata kitoko bapakola mafuta malonga ya kosambeza te ekeyo kuluna na commune ya Ntsele population baleli la police ekangi ba témoignage salemi. Awa tozali na district ya Tchangu, plus précisément na commune ya Ntsele, esika bozali komona tozali na commissariat urbain ya Ntsele, esika bakangi civique oyo banyokola population kotoyo bangonde basemaka insécurité na ndenge ya kosakana te talande baoya na bango ondire kaka na centre de formation ya bamilitaire po balekisi batie population mal à l'aise na ndenge ya kosakana te. Lokola bakangaki bango baplenya pe bazalaki ebele oyo basi badeposa deja baplainte na kombo ya ekiri oyo tala batrace ba menotte na nzoto oyo musuko toyo tala tatouage soki bazuyo kotala jeune âge na bango te bakoyokela yo mawate ata muke po nyonso za nango ekokende ta ndeti ndeko mobali oyo ye ya 2 jours bautaki nde kopapaye lichette cicatrice yango bozomona na mutu boye mama okotoyo ye pe bautaki kolia ye chombo kaka bango lokola ba plainte ezalaki la police pe lobi lokola musala na bango ezalaka ya sécuriser population na ba bien na bango bakolemba te baoluka bango awa siko batie bango maboko tala nde bazoya et surtout tala face oso akutayeno na butu aoyoka mawata ata muke soit téléphone mbongo porte-monnaie tikali toke na pota yoka communication bana oyo baswaka bango te ngalo kwa na alwaki na nzambe ngalo boko la miyibi te na boko la bakuluna te nzambe la kisaka bana oyo baswaka bango te premier fois bana oyo mwana sa koti prison papa na ba mama wamteke abimsa mwana oyo papa Felix asala musala na baki oyo tozala banzala baki osala biso masambo to lia baleki ba menasaki baleki na ngai na mokwa dimanche bazaki na ndako epa na nga bayibisinga ya tomate omata na bango na ko ka kya benga na telefone oko to ba menase bango na ndana moye aseka ka pone lamba oleka lata kya zale kutumpaya azane pe na quartier te olata kya ngopona nini biso awa balata ateni ote awa la police asali pa na ye musale monani etikali sikoyo na ki de droit justice pe asala musala na ye batika bango te il faut bazala ta 7e to 8e lo ya kanyama kasese bango penza kotala nzoto na bango boye kotala deja na ba marche o ba beti awa ba bongi pena na formation militaire ba kenena nukuna na service national ba rozala pe utile pona mboka na mara mususu mais kotika bango pembe na population boye danger makasi tala nde batu baolela na kombo na bino kitoko te ata muke ekei na 500 fois ya pamba beta winner lelo tirage comment ko salema chaque jour est-ce que yom to gagner lelo Winner.bet présente Winner Lotto. Bonsoir à tous, vous avez tellement des rêves qui valent des millions et peut-être plus dans le but d'échanger réellement votre vie. Et oui, cela est possible grâce à Win4. Ce soir, vous jouez pour 13 250 000 francs congolais, mais aussi 38 millions de francs congolais pour les Win4 doubles. Vous n'avez qu'à choisir 4 bons numéros sur vos tickets. Alors si vous l'avez fait, moi je vous dis bonne chance pour la suite. Mesdames et messieurs, ce tirage se déroule sous l'œil vigilant des huissiers de justice, des officiels Winner Lotto, mais aussi d'un public témoin. Tout de suite, nous allons accueillir ensemble avec vous le tout premier numéro à devoir sortir de la sphère. Le 34 est déjà là. Alors de quel autre numéro sera-t-il suivi, mesdames et messieurs? Regardez, ça ne va pas du tout tarder. Fini le suspense. Le deuxième numéro n'est rien d'autre que le 43. On avance cette fois-ci pour accueillir notre troisième numéro. Les 11 complète la liste comme notre troisième numéro. Et pour cette très belle soirée, mesdames et messieurs, regardez les 28 et donc les quatrième numéro. Je récapitule, si votre ticket il fallait nécessairement trouver les 34, les 43, les 11, mais aussi les 28. Avez-vous trouvé cette combinaison gagnante depuis la maison? Et si oui, moi je vous dis félicitations, sinon le prochain rendez-vous, c'est déjà demain, jeudi 22 juillet 2021, à la même heure et c'est la même chaîne. Prenez soin de vous. Au revoir.
JBM Fret Service pour l'envoi des vos colis à Kinshasa, Congo-Brazzaville, Pointe-Noire et bientôt à Lubumbashi. Cabinda, très bientôt. JBM Fret Service, l'efficacité au rendez-vous. Suivez-moi. L'efficacité au rendez-vous, agence Yassure, agence Yangouya, agence Yabastar. Balabiso ni colline comme Agitoko, colline comme en assurance. Yagana JBM Fret Service pour na ba colline abino Kinshasa Brazza partout. Aux agences Yabastar donc ne de yeboué. Tu es dans la couli. De beau moi na sima bodo donc ne peut comme Kitoko. Oezali agence ya ba miibité. Oezali na assurance ya makasi, même bakiti, même ba frigo, même mituka. Soko po lingi pe ndaku pe kokoma. JBM Fret Service, l'efficacité au rendez-vous. Betonabao, différence, Yéna, il y a du sérieux ici. Pour tout contact, veuillez nous appeler au 01 89 16 42 09. Et pour les clients se trouvant à l'étranger, nous sommes également joignables via WhatsApp au plus 33 6 64 06 61 09. JBM Fret Service. Et l'efficacité au rendez-vous. Paroisse Ekita Salongo tozabongo na province ya Sud Ubangi ndenge nini ezaleli na condition nini pona biso tolinga koleksa pona bato ya mitema malomba luka basunga bandeko pour modèle paroisse ezali foko lukelango kombo. Session bozali komona lokola ndako esila te eza église tozali na Sud Ubangi na Gemena kombo ya église oyo babeka bango Bokita Salongo esika église oyo ezali oyo ba chrétien catholique bayaka kosambela kasi tala etanango pasi pe mawa ozoluka ba neti bante neti nzete ezoyebana te bafandelaka wapi to bamemaka bakiti bauta na bandako awa lokola ndako nzambe ezangaka batu te oyo bozali komona eza bakoriste na quelques responsables ya église kasi ba visage na bango ezolakisa déjà difficulté oyo église eza nango baza na manque ya babiloko ebele atako si église oyo nano esila te po mbongo akotonga ezali te so po tali bien omona neti mabonza pe awa neti pena ya malonge kotaka te kosomba ta matériaux moko etongisa église oyo po talaka etambunda ezolakisa déjà nyonso baza na pasi ya makasi batali gauche droite côté ya kobela eza te baprofite liboso ya caméra na micro ya tel boule mag oyo komelaki bango kuna bato nyonso bayebi malamu ndenge ba église catholique ezalaka na image ya bien surtout soki tolobi to classé parmi les églises catholiques eza na kati ya ba les trois premiers kasi soko teli oyo ya Sud Ubangi awa na Gemena ezopesa image te lokola église catholique eloko si moko oyo bandeko basengi lisungi epai nanu ya bayi katoliko bosunga bango po basilisa ta église na bango oyo ekota ta mwa ban ezota ba table ya bien epesa pe reflet ya catholique so otali na ba catholique nyonso okomona croix ya Mama Maria okomona grotte okomona biloko ebele mais awa ata croix ata grotte o sacristie bosana kasi tuna sika babomba ba soutane oyoka boyo eutaka na ndaka pa Paul et normal te ya kanini eteyo Azali Baba jeune comme on est gloire ya bon sarabongo ba vélo na cadre article 15 azali ko vivre nango malgré azali mwana babenga kaye gloire mwana mobali oyo bozali komona veut dire gloire à Dieu tozali na tribune ya ville ya Kenge na Grand Bandundu s'il vous plaît esika tokutani na jeune homme oyo musala na ye ezali bongo areparaka ba vélo ndenga azali awa au-delà ya korepare azape wana azali kobulisa ba vélo veut dire oye opesi 100 francs obeti tour kolongwa na kwe wana tina kwe mususu wana kasi kolanda ndenge ozali komona ye boye te gloire azali baba alobaka te veut dire ye po na bosolola ne bien esengeli ka ba geste kasi kokamwa
Gloire azali na mayele moko lokola génie po ndenga azali kobongisa velo boye ye ayokola na ye yango na classe T. Makasi na ye ezali mingi ya frein abongisaka frein ya liboso na ya sima. Botala ndenga azali kochango avec technicité. Azwi singa oyo akangi abendi yango na sima. Abandi kokanga boulon na clé 10 oyo bozali komona akangi asilisi apesi mwana oyo kende rodage. Mwana mati na velo azo benda yango kande bozali komona boye air moko ameki mwa punda. Ayebo akanga frein boye chumi ekomi. Koya ye nango epa ya Gloire atalisa yeke frein simbi akomoyebisa Gloire o frein simbi chelanga su ya liboso. Mais Gloire lokola lobara te yora réponse à Gloire. Blaga bluk. Ndenga zolo baboye tomeki interprétation. Ozomona teke awa singa oyo ebeba. Oyo moyena bongisango eza te po eza déjà bande utali na fabrication. Gloire ne bozali komona ye boye mbongo nyonso azwaka asalaka nango likonzo atiaka na kata sak o bozali komona kasi alela babebe na ndenga defwa te po ye point faible na ye yango wana ebongo soki mutu aye apesi 100 francs okei boye o okwei okoma kutu na destination te modele akobotola yo velo na ye bokoswana yo siko ozoloba yazo yoko bien te black awa bakotele kaka ekei. Docteur Benjamin Tatete, boyebi kaza na Kinshasa azali ko séjourner awa, azo continuer ko sala ba consultation, ko sala ba opération makasi pona makambo tali mbasu papa mama bima e oto lobaki te bima pa banganga bambiku ba ko boma yo pamba ya ko zo ba soin. Aye Nzambe Koko Yaya, docteur le seul et l'unique oyo azo silisa makambo tali mbasu yayo. Docteur Benjamin Tatete akomi Kinshasa lelo pona kosilisa pe ko soulager surtout pona kosala ba opération compliquée na makambo tali mbasu. Makolo na yezo ba problème pendant longtemps. Papa mama bima na ndako banganga bima na église bambiku de wako kufa pamba na banzoloko yaka epa ya moto ya yebi atangela yango classe. Docteur Benjamin Tatete auti Belgique aye pona kosala ba consultation ba opération ko traiter ba problème nyonso pona ko bikisa pe ko pesa solution na ba malade nyonso na Congo pe na ville province ya Kinshasa. Awa na kati ya TVC médical au-delà ya traitement ya mbasu ezali hôpital monene oyo etonda matériel ekoki kobikisa bato nyonso na maladi songolo pakala ozali na yango meme pona makambo tala ya accouchement mama yaka oza kitoko yo wapi tala condition hôpital tala ne bayambaka ba malade kolia assistance nyonso ezali kosalema me kokondima te na primo ke tobandi musala pona kotala ba malade bazozela biso pona bino ba oyo bosibo yaki na TVC et robane kozela que na sala bino ba opération et autre chose équipe nyonso à TVC médical tenue par docteur Ngangu na administrateur na biso monsieur Kevin basi ba expliquer ki bino moke ba modalité boza et pas na bino bon mawaka pona recevoir que séjour na neza mokuse donc bomi précipité mais na ndenge ya ke boko koya pona équipe nyonso na biso to nga kosunga bino tala bonzi melangai lelo soki hôpital ezali na République démocratique du Congo surtout la ville ya Kinshasa kombo nango TVC médical awa na veni kenge numéro 77 kaka na Shaba Asosa na commune Ngirengiro oza mobimba papa mama yaka ba traiter yo mwana na yo ndeko na yo famille na yo ezala na bonne santé ke yo oui. Ministre Tony Mwaba na quel boule mag to laksaka be kolo za na condition mabe pona koluka ko bungisa ezo senga ba mongo mingi te école la sagesse toza na Kimbanseke toza na village te na ville province ya Kinshasa. Awa soko talango bien rokanisa lokola ozali na Samcham to pozali na village nini yango wana na Kasai to pe na Équateur kasi ozali na ville province ya Kinshasa awa na commune ya Kimbanseke école oyo babengaka yango collège la sagesse kasi tala condition bana bazali kotanga
salle oya munene ozali komona boye 3 salles de classe eza awa bana ya première deuxième na troisième bazalaka kaka awa mopanzi oyo koto ozomona bana ya première koto oyo bana ya deuxième kuna nde na suka bana ya troisième madame moko kaka bozali komona yenda atangisaka les deux côtés apesi cours nanu kota première soki apesi cours ti mwa ba 30-45 minutes moko boye ake opesa cours epai ya bana deuxième entre temps ti bomoni bao baotala baobetabeta misu boye baozela pe tour na bango ekoka ebongo soko bimi otali bainstallation sanitaire basalelaka toilette ya coup direct awa soko tindaki mwana tanga yebaka komemela yo na bainfection na bamicrobe po soko tali bainstallation oyo bazosalela mawato na sale mosusu oyo kutu tokotaki boye babon eza nango te tellement basi bacheli bango pavement donc mwana na mwana miyela na ebonga na yo oyo kovandela oyo koto oyo sale mobimba yaka na ba moko bango mpe ya kobukana balukela yango deja position pipitre ya kokomela kutu wana nde surtout bosana na yo zwa sikoyo biro ya papa directeur ye moko awuta na mesa na ye na ndaku bien kiti acha awa essentiel kaka mpo na ye ayambaka baparent soki baye ebongo sala bana 6e tokende kokota ye ngai ye tala tableau ata kutu mbongo ya renoircir libaya oyo ya triplex boye pour permettre bana bamonaka kitoko noir sur blanc eza te eloko nazosenga enseignement ezali base ya mboka na biso toza kosenga ete bayimeka kotalela biso likambo ya enseignement donc basunga biso na bâtiment oyo eza bâtiment ya oyo toza kolundana na yango baban ezali te bamanuel mingi tozangi awa. Nous sommes là pour les enfants et ces enfants ne nous appartiennent pas. C'est Badabana ya l'État. Ministre ya EPST papa musala ya makasi ezali ya kosala awa na République démocratique du Congo ezala na intérieur ya mboka ezala awa na capitale pour système éducationnel na RDC le plus en plus et kekana kokufa ekei immeuble CTC immeuble oyo restaurant Aldar ezalaka pena immeuble GG Martin na son frère ezali koteka mana justice congolaise ozana mbongo na yeba que le 24 juillet oyo baza koteka ba immeuble na nyonso en faveur ya monsieur Gaston Mala. État de droit na République démocratique du Congo ezali slogan te ezali vraiment réalité pour justice ya RDC et bandit déjà kosala en vertu ya ordonnance numéro 359/250/2021 il y a le 27 avril 2021 ezali qu'autorisé vente publique paix aux enchères il y a ba immeuble saisi signé na président ya tribunal ya grande instance ya Kinshasa Matete na affaire en cause Malabaya ya Balouze contre société Travidro PSA béton prépare manufacturé Dimanuroi sous l'arrêt ya RDC 046 ya cour d'appel ya Kinshasa Matete yango samedi 24 juillet na 11h na place ya indépendance de vente aux enchères pe vente publique ya ba immeuble oyo kosalema kanga ba adresse ezali bongo parcelle portant numéro 88 ya plan cadastral ya commune ya Gombe actuellement couvert na certificat ya enregistrement volume AL ya immeuble Aldar na côté ya Rouf Congo na boulevard du 30 juin parcelle portant numéro 3294 P3416 na commune ya Gombe pe lisusu immeuble CTC oyo bozali komona esengeli koyeba ke vente publique oyo ekosalema conformément na mibeko ya mboka. Communiqué oyo ezalaki bongo signé le 8 juillet 2021 par madame Niembo Fatouma Marie notaire. Oyo état de droit ba oyo nyonso bazwaki mapango batinanko na vuluba justice esala musala nango ekei epesi mawa pasi komona bato bazosambela na église koluka bana mais mama moko abwaki mwana na passerelle toza bongo na chango malheureusement kaka na bitabe kuna bato balamuki na tongo mwana supportaki maleli te akufi na condition nini bato bakomi kokotize mbongo mpona baluka bakunda ye bakonzi ya nkipa mawa. Carton oyo bozali komona batu bazoleka bazobwaka mbongo boye na kati 50 francs 100 francs 1000 francs ezali nde cotisation likamba kokamwa
bato bazali kokotize mpo na bebe oyo bozali komona se ya carton mwana esi akufi bato bazokomprendre te ndenge kaka bakataka na tongotongo mpo na bakenda ngambo mosusu na passerelle oyo ezwami awa na ntiangu na bitabe bakuti mwana ya kokufa saki na mopanzi oyo bamemelaki esaka koma l'école mwana balingani na mwa rideau soki mpe ya fenêtre to ya porte ya marenda c'est-à-dire madodo climatiseur mopepe nyonso malili nzoki ezwaki nango bebe bato balobi azalaki en vie akufi mpo malili eleki nani yango abwakaki ye nani asali makambo boye bato bazali koleka bana mikie na mikolo baparent bamama bazali koregrete mpe kolela kokamwa komati lelo makambo ya kobwakaka bana ezokontinue kosalema tala mwana kitoko boye akufi ne kaka ya ofele epesi tellement pasi mpe mawa yoka communication ya bapasa oyo babandaki koleka au moment où bato na ba église tongo midi pokwa yawe sala papa pesanga mabota rabi olobi nini bato babotaka te bazolela tongo midi pokwa ndenge nini nzambe akoki kosala grâce babota me nayebaka te bato ya mpiaka bato bakana eloko te ndenge baka na possibilité mpe facilité ya kobota mpe ya kotia bazemi nzambe eyaka nini talaki irresponsabilité ya boye mwana oyo babwaki ye malheureusement azwi chance loko ya babebe babwaka na fulu te na baoyo mosusu tolakisaka ye malili kaka elanga oyo ebomi ye mwana ke ofele me bino bato babwakaka bana sala ta boye soki likanisi wana eyeli yo kende ata mpa baseur ya katholike to okende na baorphelina depose ata na porte kende na yo oyeba ata mwana naza kovivre ke otika mwana bolobi na ntongo moni na tv mwana se akufaki ozangaki ndoki te depuis makambo esalemi ti kamera kel bule longo wana ni la police ye ni bourgmestre ya Masina to ya njili eyaka nini na autorité ya Congo kokamwa oui bamama bwa mafuto yo wapi kitoko yo wapi elenge yo wapi kitoko magaz kimia ekoswe kuma na mabota na bino eke yo oui